bisous. Ndeko Kourba Massamba. Onoya l'américaine, bonsoir. Aaron Tando, bonjour. Aaron Bouzit, la noblesse Liliam, salut. Magui Kabamba, Touloukombo, bonsoir. Dikembers, Lili Masaki, hello. Toyembelana Nzambe. Bonjour tout le monde, shalom. Que la paix de Dieu soit votre partage. La noblesse Liliama, Nzambaza Malamu. Tozemba nzembo opona kokumisa Nzambe, Chacha Ngoma. Nalingi bino nyonso mingi. Je suis heureuse de vous retrouver encore aujourd'hui après une semaine d'absence. Donc je suis vraiment très heureuse. Sylvie Pia, bonjour, shalom. Hey Yahweh, Papi Lukoki. Jis Manzambi Zola, Nzamba Mona yo. Joao da Silva. Oh, papa leki nanga na Suisse. Leki ya papa nanga, Nzamba pambola yo papa. Tozembela Nzambe. Nicole Wassomi Nicole, Nzamba Mona Bino Nyonso, merveille Bolia. Je suis heureuse de vous retrouver aujourd'hui encore.
Amen, amen. Oh, merci Seigneur. Naebite nzamba sepera na adoration abana na donc on se zoa kingai bana babina nga mama olamuki na nzembo ndeli na comprendre te nzembo bandana lamuka ki kaka yango naza ko yemba na uti na sport kaka yango naza ko yemba na bi merci Seigneur. Alléluia. Bonjour tout le monde. Nzambe na biso aza bien Raissa Misamu Shalom Irène Mokabila ma sœur nzamba mona yo kuna na Kinshasa siko zali pambola ma mama Irène. Vraiment nzamba za bien vraiment na senti onso makasi vraiment onction o na sentir nzambe nanga so ko kipe ko tinde la onction o e pa bana na o baza présent na live o papa merci na yebi ko za na rendez-vous merci Seigneur na yoki yoko pesa moto na kati na ngai papa na yebaka yo tango zalaka présent tango se manifestaka oh papa merci merci Seigneur amen. Alléluia. Vraiment boza ebele soki na lobi na banada continuer ko tanga ba kombo pona ba mbote vraiment to ko perdre quelques minutes ya prédication na biso naza vraiment assoiffé à côté ya bino parce que ça fait une semaine to monanité. Vraiment je dois me justifier. Il faut na se justifier parce que boza quand même bande konanga o nzambe asimba mitema na bino pona ko landanga côté ya bino. Alors absence nanga ezali vraiment justifié. Et la considération on appelle ça rabino na lingi vraiment na me justifier. C'était quand les dimanches, ezaki dimanche on a été quitté na sepela ki na yate liboso na bino na barim parce que nazaki vraiment très enrhumé de kamali le kota kingai na nde na kenda ko sambe en tout cas na kimila ki mali le belé. Alors ya ko sala nga retour, il fallait vraiment na zo attendre nga na si ça rime wana na me soigner et tout et pour et ko tomber sous mercredi, c'était le 20. Ezaki journée pour nanga ya pensée pièce pour na maman nanga o ya tika kinga ya inane na sepla qui vraiment na garder pensée wana na kokai ko se présenter liboso na binoté vraiment boende ka na pesa ki na biblia ki na stati nanga à chaque fois tozo tala ba image tozo kanisa moi ba makambo ba maloba ya mama ba voix na ba portable ozo yoka ba voix ndenge bozai ko tinda na mama ba photo ndenge bozai ki ensemble en tout cas il y avait de quoi vraiment na zala vraiment un peu dépaysé jour wana ya le 20 ezaki mercredi ya wana na zala quitté liboso na bino. Alors lelo Dieu nous a fait grâce na zala liboso na bino pour na côté ya bino vraiment kaka na moi temps ya absence o na zala ki nango nzambe pa apesinga mate ya ebele apesinga mate ya ebele. Je pense que lelo to robanda ils ont une prédication, ils ont un thème quoi moké et puis tout autant de nzambe akotambwisa biso na semaine oyo. Nzambe alola a pambola biso nyonso. Na bolingo o naza nango na ministère nzambe apesinga malgré nazo continuer kaka bima libanda. Nazo continuer kaka lobi susu na bimi miko na bimaka kaka na binzambe. Eza pona musala na yo. Alléluia. Nzambe amona bino nyonso bokoti boza vraiment béni, boza béni. Malgré tout cela qui est absent dans live mais na ba prière nanga du moins je faisais mention de vous nebi ke nzambe pe assista kibino. Alors thème na biso ya motuya lelo boli bisanga na déplacer vers Amai de père que esopana. Thème na biso ya motuya ezali fais ce que tu as entendu sans douter. Fais ce que tu as entendu sans douter. Soki bo sepe na thème wana botinanga ba gêne. Et na oyeb sabino comment est-ce que nazui témoana. Fais ce que tu as entendu sans douter. Nalinga baba suni. Sala oyo yoki hein o douter sans douter nalinga sans douter. Fais ce que tu as entendu sans douter. Alors pourquoi nazui témoana? Vraiment nzambaza bolingo to sambeli nanu pona mateya. Père éternel, na pesio merci, na commission posa présent na kat na biso, au précédent qui biso, avant déjà biso toya ko se présenter awa yo zala ki déjà, moli mono déjà zala ki wana. Toti ki moment au déroulement nyonso ya prédication o na maboko na yo. Et bandeti suka na maboko na yo. Zwa vraiment live o en charge, moli mona yo aloba na monoko nanga, bana no bako yo ka Seigneur mon Dieu mo roi moli mo pe e fongola mitema na bango, maloba o e ko bima e ko na mabele o ezali fertile po e botamboma.
papa zwa nkembo zwa nguya na kangi milimo nyonso ya distraction milimo nyonso oyo eyaka koambouye mosali na nzambe na ntango ya liteya to oyo eyaka kotiaka distraction na bato bazoyoka liloba papa na kangi yango mpe na bwaki yango dans le lieu ezali au nom puissant de Jésus papa tika ete molimo santu na yo alibere moto na ye na moment oyo mpona kozikisa oyo ezali contraire à ta volonté papa zwa nkembo zwa nguya dans le nom puissant de Jésus-Christ nous avons ainsi prié amen. Alors, tu continues ma terre, donc, nous avons dit que fais ce que tu as entendu sans douter. Vraiment, kolandi sama makamuka désolé ka na makamuka désolé ka nandaku awa na bana kande tozorata na biso ako solola na yoka ki pena sente suko suflenga na yebisa ki balanga bino il faut que ça makamu na bino ndenge nzamba esi no sans douter. Mbala mo pena ki molibo sata binanga mama te ya matea oyo za penda parole ya encouragement pour na bana nzambe. Alors na meka pe kotanga na Bible na yepe kozwa ba verset oyo ekoki ko appuyer thème oyo na chelelo. Fais ce que tu as entendu sans douter. Alléluia. Ah, sans koyima, merci. Alors, naingaki na yeb sabana nzambe d'abord. Na tout na bana nzambe, je commence ma prédication par une question. Qu'est-ce qui nous fait douter? Ou bien qu'est-ce qui te fait douter? Et l'oronini et sara ke yo douter. Et l'oronini et sara ke bisoto douter. Et l'oronini et sara ke yo nanga to ima tant to ngito sala likam. Et le konini tchaka biso ko banga poto sa likambo oto yoki na nzambe ko bisa soko sala. Vraiment et ce n'est toi baké et le ko oye saka ke biso to douter. Et c'est d'abord incrédulité. Incrédulité et saka ke biso to douter. Alors incrédulité d'abord yango moko ezani. Incrédulité zali ndenge na otu ko koma awa na ba note na ngata on azo préparer. L'incrédulité c'est l'absence de foi. Incrédulité zali absence ya foi. Ezali état d'esprit. Ezali attitude. Ya mutu oyo aza incrédule. Ya mwande incrédulité. Absence de foi. Alléluia. Mutu oyo azo douter na makambo oyo ba yebisie to oyo ya yo kinzambe ko yebisa eko sala. Alléluia. Oui ko banga pe esaka keto douter. Alléluia. Opposition pe. Tant on koutani na opposition quelque part, na makambo oyo lingi ko sala, et ko kipe ko kote incrédulité na kati na yo, ya ko mi poser ba question, est-ce que le kambo na ina sala, et ko simba te, opposition pe, et ça ra ke to douter. Idolâtrie pe, et ko sala ke to douter. Vraiment, na sepela ki na pesa matea onga na zo akara ba inspiration ka bongo soki na makambo ndenge to vanda séjour na bana ou bien makambo zo leka tout autour et vraiment soki na koti pe na parole de Dieu na Bible vraiment nga na okaranza me ko pesa nga ba thème et puis manque d'enseignement biblique et ko ki pe ko sala ke o douter. Alléluia. Alors et c'est ne toyeba ke l'incrédulité empêche les miracles de Dieu de s'accomplir. Soki to za l'incrédulité et ko sala ke et ko empêcher pe miracle nzambe et salama to likambo oyo yoka kinzambe ko ebisa ko sala oko et ko empêcher yo o sala yango. Alors na ngito zona premier verset na biso na Hébreux 11 kuna bazo be la biso d'abord foi. Dans Hébreux 11 verset 1 la Bible nous dit la foi est une façon de posséder ce qu'on espère. C'est un moyen d'être sûr des réalités qu'on ne voit pas. Donc foi kondima ezali façon ya ko posséder eloko oyo yo okani kozala nango mais na réalité boye oza nango nanu te na réalité boye ozwi yango nanu te mais oza na kondima ke eloko wana okozwango ezali moyen d'être sûr de réalité qu'on ne voit pas. Donc oza sûr ozolinga osali kam na yo ndeko nanga oza na projet moko bolingi ko sala mais au monyango nanu te mais oza déjà une assurance on a que loko na lina sala et ko aboutir na quelque chose de bien. Donc oza na kondima wana mais siko ba isi biso kondima oyo tozalaka nango ebundisamaka na opposition oyo tokutanaka nango ebundisamaka na idolâtrie ebundisamaka pe na manque d'enseignement biblique ebundisamaka pe na incrédulité ebundisamaka pe na kobanga onde ko mususu akomela kinga awa mais siko yo mwana nzambe sengelo yebake esengelo yebake kondima ezali assurance
ya ba réalité moko boye o yo moko o mitie na bomoi na yo o tie na ba pensée na yo olobi ke non nazo sala likambo oyo nazo sala ngo parce que na yebi esika ni nangi elingo kumbanga to na yebi eloko ni nazo viser yo moko déjà ozana ko ndima wana mais siko eloko ekoya ko perturber yo incrédulité oyo ko kuta nango alors na pesi siko yo ba raison nini o crédit ezali opposition ezali ba obstacle auto ko kuta nango tant ozolinga ko réaliser likambo na yo vraiment nazwa ki tananga na ko bisa bino pourquoi nazwa ki matea oyo haleluya. Alors, incrédulité wana, ce qui est kota na ba pensée na yo et ko empêcher yo osala makambo oyo lingi ko sala. Oko koma na ko banga, oko banda ko mituna. Est-ce que likambo lingi na sala? Est-ce qu'il faut vraiment na sala ngo? Est-ce que ça moment est bien? Est-ce que soki na sali yango? Batu bakoloba nini? Batu bakoloba siko yo au lieu osala focus na yo na eloko yo lingi ko sala. Obandi ko taper à côté, obandi ko linga ko yeba, batu bazolo banini pour na projet na yo, batu bazolo linga balo bani pour na camion lingi ko sala, oko perturber, oko troubler, oko ningana, oko mana ba doute na yo moko, alors que tant ozwa ki penser à ko sala likam na yo, batu wana o yozo banga ke bako loba contrairement, bazala kite. Tant ozwa ki penser na yo, tant nzambe acheke lo mona kat na yo po sala ngo, ozaki yo moko na nzambe na yo. Tango po bandi makambo na yo ozali yo moko na nzambe na yo siko po na aboutissement nango to po na accomplissement nango okomi ko banga okomi ko mi poser ba question likambo yo tango na ko sala ngo batu bakoloba nini ekozala ndenge nini ndo nanga ekoya ko perturber yo alléluia. Donc esengeli toyeba ke soki oza na doute d'abord ezali sentiment moko partagé donc doute na yo et ko empêcher yo o réaliser eloko oyo lingi ko sala te mais seulement okozana sentiment moko partager obanda ko mituna est-ce que ko simba to e ko simba te ozo sala mais ozo suna doute ou bien ozo sala ngo mais oza ko imaginer mbina ko sala boy batu bakoloba nini batu bako critiquer nga batu bako ndona nga na elibino encouragement na elibino ba parole encouragement yo oza ko se retrouver na situation ya ba doute yo oza ko se retrouver na situation ya opposition na makambo eli ko sala ndona nga tant ozo sala likam na yo pe des gens o ba koya ko encourager o ya ko betolo maboko bazo tshela o ba point d'interrogation bazo ela yo ba suggestion na bango ndona nga soki yo moko oza ancré ancré za susu nini soki yo moko za fixé te soki yo moko za consolidé te soki yo moko ozali na confiance na yo moko te ndona nga oko ningana oko perturber oko banga ko sala makambo na yo soki yo moko oza sûr te na likambo ni ko sala obani sko koyoka batu ndona nga tango yo koyoka bango oko réaliser likambo na yo te siko bato na bazali ko tshela oneti ba pot de banane to ba critique yo tcheki siko foi na ona bango oko surtout parce que un jour obani ko réalité il fallait ka na sala nga likambo na ngai po ina landa ki bango kaka bato ngo surtout tango yo ko sala ngo ou bien simbi bakomi ko loba il fallait que yo sala na yo ngo landa ki bato pona nini tango pe ko simbe komi susu en tout cas za ki makasi en tout cas o sala ki bien ndengo sala ki ndona nga na zui yango par rapport ya likambo boko o eleki na ndako na nga zo na kaka matea alléluia nzambe so maza bien. Alors esenge toyeba ke doute et ko empêcher yo o réaliser eloko na o e ko exclure yo te o sala eloko yo lingi ko sa mais c'est mon ko za na ba doute alléluia. Alors nzambe na biso aza bien esenge toyeba ke même nzambe na kat na bonzambe na ye a constater que biso bana na ye tozaka na doute. Même na ba promesse oya pesa biso a constatera que tozaka na ba doute. Même na ba talent oya pesa biso nzambe a constatera que tozaka na ba doute. Mais si ko ye moko pe nzambe lokola alobaki na biso je serai avec vous, je ne vous abandonnerai point. Ayaka na moment o tozaka na ba doute pona ko encourager biso pona ko simba biso na maboko po to réaliser eloko o to ngito sala. Alléluia. Toke na kotanga nazwaki sikoyo verset moko clé non chapitre moko nalobaki passage moko clé oyo penza eko appuyer eloko ni na ngina yebisa bino et puis na ko yebisa bino pourquoi est-ce que ngai nazwi matea oyo comment est-ce que na yokaki nzambe kolobela nga fais ce que tu as entendu sans douter parce que ezalaki parole oyo na lobaki on na kati ya ndako na nga
pe na molimo santo a convaincre nga que maman faut te ya mateya oyo pona ko encourager pe bandeko basi to mibali oyo ba yoka kanzambe ko ba bango likam ko sala mais bazalaka na ba doute ko landisa na opposition to na incrédulité to na ba manque d'enseignement biblique. Alléluia. Ce qui est se pesa bino bo tshilanga ba jeune. Alors toke ko zo na Matthieu 14. Kuna nde peza mozindo ya Matthieu na biso ya mkona lelo. Tozwi na Matthieu 14 to bandi yango na verset 22. Alors Bible sibiso aussitôt après Jésus pressa ses disciples de monter dans la barque pour qu'il les précède de l'autre côté du lac. Pendant qu'il renverrait la foule, non, n'a bandé la bien. Aussitôt après, Jésus pressa ses disciples de remonter dans la barque pour qu'il le précède de l'autre côté du lac. Pendant qu'il de l'autre côté du lac, pendant qu'il renverrait la foule, les gars n'a respecté qu'à signe de ponctuation. Quand tout le monde se fit disperser, il gravit une colline pour prier à l'écart, à la tombée de la nuit. Il était là tout seul. Pendant ce temps, à plusieurs centaines de mètres au large, la barque luttait péniblement contre le vague, car le vent était contraire. Car le vent était contraire. Vers la fin de la nuit, Jésus se dirigea vers ses disciples en marchant sur les eaux du lac. Quand ils les virent marcher sur l'eau, ils furent pris de panique. C'est un fantôme, dirent-ils. Et ils se mirent à pousser de cris de frayeur, de la peur. Mais Jésus leur parla aussitôt. Rassurez-vous, leur dit-il, c'est moi, n'ayez pas peur. Alors Pierre lui dit, si c'est bien toi, Seigneur, ordonne-moi de venir te rejoindre sur l'eau. Viens, lui dit Jésus. Matthieu n'a vu bandit. Viens, lui dit Jésus. Aussitôt, Pierre descendit de la barque et se mit à marcher sur l'eau, en direction de Jésus. Mais quand il remarqua combien le vent soufflait fort, il prit peur et comme il commençait à s'enfoncer, il s'écria, « Au secours, Seigneur !» Immédiatement, Jésus lui tendit la main et le saisit. « Ta foi est bien faible, lui dit-il. Pourquoi as-tu douté? » Alléluia. Puis ils montèrent tous deux dans la barque, le vent tomba. Les hommes qui se trouvaient dans l'embarcation se prosternèrent devant lui en disant, tu es vraiment le fils de Dieu. Tobeteli lo banzambe maboko, tobeteli lo banzambe maboko. Bando nanga. Awa, Pierre ayoki nini, Nzamba ebisiye, viens. Alléluia. Mais même si biso, le vent était contraire. Alléluia. Oh, Nzamba za bien. Pourquoi dans une matière oyo? Na opesa cause na osima mais to tanga non parce que Nzamba sepelaki bana Nzambe pe bazala encourager. Awa tozo mona Jésus-Christ de Nazareth alingaka kende de l'autre côté du lac. Amataki babi akendaki de l'autre côté du babi barque ezani masuwa. Azaki na kati ya barque, il fallait que de l'autre côté du lac. Balobi de vent était contraire, mou pepe, ndoronanga. Mbala mingi yo ngaka kosala makambo na yo. Okutanaka na makambo ezali contraire. Okutanaka na ba suggestion o ezali contraire na oyo ngi kosala. Okutanaka na opposition, okutanaka na obstacle, okutanaka na ba question o bat baza ko se poser par rapport à likambo yo ngi kosala. Ndeko mwasi ndo mobali yeba ke tan oyo ngaka kosala likambo na yo. Okutanaka na ba vent o ezali contraire. Tant que ce soit bala, on écoute un peu de bavard où ils allaient contraire, tant que opposition à battre, tant que critique à battre. Ou bien nous ça la business moroboy, ou bien nous ça les cambo moroboy, ou bien on dit qu'on exercer talent na yo on za mapesio, okokutana na bavard où ils allaient contraire. Alléluia. Bavard contraire wana, yango ekosala ke eningisa yo, bavard contraire, yango nde eningisa kamasuwa, yango nde eningisa kabomo ina biso, ndonanga.
tokutanaka na bavant oyo ezali contraire tant tolinga kosala likambo mais ndeko nanga nangi nateya yo lelo nangi na encourage yo soki otie misu na yo na bavant contraire okotikalaka jamais koréalize makambo oyo nzambe alingaki asala na yo okozala kaka moto akoreporte alors que chaque chose a son temps. Il faut te saisir l'occasion. Yo zo baka nazela nanu bat bakoloba nini ngaye nakokuta na ba critique ezali ba vent contraire. Alléluia. Donc voilà vous allez introduction ya matéa o nazala kopesa bino. Donc ba ici biso awa quand tout le monde s'est fait disperser, il gravit une colonne pour prier à l'écart. À la tombée de la nuit, il était là tout seul. Pendant ce temps, à plusieurs centaines de mètres au large, la barque luttait péniblement contre le vent. Balobi, barque baneko luttait péniblement. Bandoko passe bandomi bal. Et c'est que tout y est bon moïna biso, elitaka péniblement na ba vent. Considérez que barque ezali vi na yo ndonanga vi na yo vi nanga vi abana nzambe elitaka na bavant tokutanaka na mipepe. Oh merci Seigneur ndonanga tango zana bomoi na yo mona oyo kola barque ezana mai mezo kutana mupepe ozana besoin otambwisa bomoi na yo lolenge nzamba lingi otambwisa ngo ozana besoin otambwisa bomoi na yo ndenge nzamba lingi yo kenango ndonanga ozokutana bavant oyo ezali contraire na ba projet oyo zana ngo. Alléluia. Naebite bandeko bozo bani son ezate. Oh Jesus, oh Jesus. Voli mezaki te. Siko bozo yo kanga? Awa pe nazaki na sepeza. Ndonanga barke ezali lokola vi na yo lolenge ozolinga kotambwisa vi na yo ozokuta na bavant contraire bato bakoti même na vie privée na yo eza bavant contraire ozolinga kosala likambo na yo yo moko oyokaki yango na nzambe na yo oprojetaki likambo na yo moko mais okutani na vent oyo ezali contraire. Vent contraire maloba ya batu basuggestion ya batu baquestion négative ya batu baopposition na likambo elingi kosala ndonanga ezali bavant contraire. Alléluia. Et ça va vent contraire. Tosuka awana te tozo continuer. Lelo kaka matia na nzamba esenga ka awa. Merci. Ndeko dada na moni okoti sikoyo. Alors, ba ici biso ala sko bibelobi. Balobi vent contraire. Le vent était contraire vers la fin de la nuit. Jésus se dirigea vers ses disciples en marchant sur les eaux du lac. Quand ils les virent marcher sur l'eau, ils furent pris de panique. C'est un fantôme. Ce que awa tozomona que Jésus-Christ tango yemoka komo tambo na mai to sauter dans makambo ya barque to expliquer déjà que ezali vi na biso to kuta na ba vent contraire. Ce que tambo ba mona ki Jésus-Christ ko tambo aliko na mai bango balobi o ezali fantôme. Alléluia. Bazalaki comment je peux dire il s'est mis à pousser des cris de frayeur. Bazali ko banga. Parce que Jésus-Christ a bandé kotambo aliko na mai. Jésus-Christ a longwa ki na barque bandé kotambo aliko na mai. Batu ba moi babi o eza certainement fantôme bandi ko banga. Jésus-Christ a lobi na bango. Jésus-Christ leur parla aussitôt. Alléluia. Alobi rassurez-vous leur dit-il, c'est moi n'ayez pas peur. Ndonanga, tango yo tambo sa bo na yo yo mwana nzambe. Zala rassurer na nzambe na yo parce que nzamba zobisa yo n'aie pas peur nzamba biko banga taza na yo ba disciple bakalisa que Jésus-Christ atika ki bango na kati na barque ba disciple bakalisa que lokwa bakutaki na mupepo ezaki contraire que nzamba tika bango ndongo nanga vi na yo zo tambwisa ngo olingo kumba vi na ndongo olingo kumba ngo ozokuta na ba vent contraire nzamba lobi ko banga te ozana likamba osala ndeko ko banga ba vent contraire te sala ngo parce que ba vent contraire wana ezana moment moko et qu'on se calmer. Mais ce que yo tiemi sous nos canaux avant contraire, on peut perdre vision na yo, on peut réaliser lo ko une ko sala te. To utu ko moi ne bandel kuna balbi na so na la foi, ezali quelque chose, ezali moyen à ko posséder et loko oyo na réalité dans nos yeux ngote mais na makanisi na yo, o lobi ke na zui yango. Alléluia, nzamba za bien. Alors, si koyo tant Jésus-Christ est ici bango, na oké penamba parce que na évité tant ni ba pesinga. Tant si koyo Jésus-Christ est ici bango, bo bangate ezalingai. Ezalingai. Alors, disciple monde to ebibi sono so Pierre, azaki toujours mutu ya tembe, azaki toujours mutu o azaki ko sala discussion na Jésus-Christ. Azaki toujours mutu oyo alingaki komona clair na makambo so Jésus-Christ andaro lobana ye.
Alors Pierre alobi, ce qui est allé vraiment yo, ordonné ngai pe na tambola likolo na mai, bando na to betela nzambe maboko, to betela nzambe maboko. O ezali re manzamba pesa kinga. Na encourager ki mwana na kati na ndako awa na yepe ko encourager bino. Pierre alobi, ce qui vraiment ezali yo nzambe, ordonne aussi que je puisse marcher aussi sur l'eau. Nzambe ayebisi Pierre alobi, viens. Ayoka ki nzambe ko bana yaka. Ayoka ki penza babi na ye, rassurez-vous bo banga te. Titre nanga mate ezali, fais ce que tu as entendu sans douter. Alléluia. Nzambe ayebisi na Pierre, yaka. Yaka, nzambe nazana bino, rassurez-vous que je suis avec vous. Nagotika bino te. Vina bino zo ningana. Ozo sala business zo ningana. Ozana projet zo ningana. Ozana makambo zo ningana. Nzambe alobi, rassurez-vous. Azana biso. Alobi, continuez pour marcher. Ndonanga, eloko ni nesaki que Pierre a comme na ba doute. Eloko ni nesaki que Pierre a banda ko dinda. Eloko ni nesaki que Pierre a comme na crédité. Ye o ayoka ki déjà nzambe ko benga ye yaka. O ye o ayoka ki déjà nzambe ko pesa ye ordre ya ko tamba likolo na mai. Ezaki nini ndonanga? Ti nzambe esaki na Pierre a marché likolo na mai. Boyoka ba révélation. Oh merci Seigneur. Alléluia. Oh merci Seigneur. Ti nzambe esaki na Pierre a marché likolo na mai. Ou bien nzambe ye moko Jésus-Christ de Nazareth tanga bane ko tamba likolo na mai. Ayebaki ba réalité ni ezaki na se ya mai. Ndonanga. Biso toyebi ba réalité ni ezana kati na mai. Na mai tozana bangando, tozana ba hippopotame, tozana ba mbisi, tozana ba nyama modèle on nzamba tia na kala na kati ya mai. Bangando. Jésus-Christ était au temps balikona na mai. Azalaki sir na bonzambe na ye, ayebaki ke ata soki bangando baningisi mai, ata soki bambisi ba bourdonner, ata soki na oki ba cri mbisi na mai, ngana azali nzambe na kotambola. Jésus-Christ ayebaki ke azaki na pouvoir o ezaki likona na mai. Alléluia. Ayebaki ke ata bambisi, ata ngando abimisi mutu, necha mela ye, ayebaki ke yazali nzambe, ayebaki ke yaza na puissance, oye ko calmer bambisi na se ya mai. Alléluia. Tango pa pesi parole na ye pa Pierre, alobi Pierre marche. Ayebaki ke, ayebisi Pierre a marché, mais ayebaki ke à un moment, tango Pierre a ko marché, a ko kuta na profondeur, ayebaki pe à un moment, bangando pe na se ya mai ba ko tambola, ayebaki pe na se à un moment, parce que mai ezalaki munene na traverser. Alléluia. Ayebaki ke na moment moko boye Pierre tango a ko traverser, na katikati kuna a ko kuta na profondeur a mai, ayebaki ke a ko kuta na ba hippopotame, oye ko ningisa mai, ayebaki ke bambisi baza na kati ya mai, ayebaki ke bangando baza na se ya mai, mais ayebisaki Pierre marche. Alléluia. Et là, on dit que Pierre a banda ko dinda ndonanga. Oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Ben si biso, aussitôt Pierre descendit de la barque et s'est mis à marcher sur l'eau. Pierre a quitté la barque, a bandi ko tamba likolo na mai en direction de Jésus-Christ. A bandi ko kende ndonanga. Pona ko kende même na direction à Jésus. Toza na ba opposition. Yo oyozana nzambe, Jésus-Christ a bengi yo, osa elaye, Jésus-Christ alinga pambola yo, po yo suko ozwinzela okende vers Jésus-Christ. Ndonanga, okuta na pe na ba vent contraire, okuta na pe na ba opposition, okuta na pe na ba critique. Alléluia. Fais ce que tu as entendu sans douter. Alléluia. Ya on des thèmes na biso. Pierre a quitté la barque, a bandi ko kende na direction à Jésus-Christ sur l'eau, en marchant sur l'eau, en direction de Jésus-Christ. Mais quand il remarqua combien le vent soufflait fort, de Konanga, oh Jésus-Christ de Nazareth, il prit peur et comme il commençait à s'enfoncer, il s'écria, de Konanga, Pierre, abandonné qu'on marchait likolo na mai, na direction à Jésus-Christ, na direction à bénédiction, na direction à réalisation makambo na ye. Abandonné qu'on remarquait ba vent et comme contraire, abandonné qu'on remarquait ba vent et comme contraire, abandonné qu'on banga, alobi ngaye, na kutani na mupepe, na kutani na banyama na mbisi, ba vent na contraire au pire kutani na ezai nani, ezai ni. Bangando na sa mai, bakomi ko chama kelele, bambisi na sa mai, bakomi ko ganga, ba hippopotame kuna bandi ko ningisa mai, va et komi contraire, Pierre azaki déjà Nicolas mai, abalaki déjà ko kena direction à Jésus. Ba hippopotame kuna bakomi ko binisa mitu.
Na banyama oyo elobaka te na se ya mai ebandi koningana ebandi koloba. Pourquoi? Parce que Pierre azotambola likolo na mai. Jésus abengi akende vers ye. Alléluia. Siko somo esali Pierre atali sou liboso na ye mai ekomi modindo. Alobi nga Nzambe na kodinda nga nazodinda kaka mai yango na bandaki yango bien ndeni na kati ekomi mozindo ata pe kuna sou na se ya mai makela bambisi babourdonnement bambisi. Na ebite soki bambisi pe bagangaka ndenge bataba bagangaka toyebi te. Amoni bambisi babandi kotia makele na se ya mai ba hippopotame ekomi koningisa ye. Pierre au lieu talaka vers la direction de Jésus-Christ, au lieu atiaka o nzamba bisaki ye a se fixer na o nzamba baki na ye vient. Paul abandi kota Pierre abandi kota na mozindo ya mai abandi kota na mai ekomi ke na profondeur kuna pe pai bambisi bakomo ningisa mai ba akomi ko trembler. Alléluia. Pierre alobi engaye na watinda inga na ya na tinda inga na bando tambwa na mai ndona nga mbala miko bandaka makambu no ya bien okutanaka na opposition okutanaka na basuggestion moko négative. Des fois on me pose la question engaye na tinda inga na banda ba faire oyo na tinda inga na sala business oyo tala sikondi ba komo lo bananga na tinda inga na kene libalo oyo na tinda ndona nga okokutana nango. Mais soki ezalaki Nzambe nde mtafongola ke porte na ndona nga okokutana ba vent. Pierre azaki mutu ya foi. Pierre azaki mutu atambolaki na Jésus-Christ de Nazareth. Pierre azali mutu oyo à chaque fois Jésus-Christ abandaki koloba na ye. Yango na introduction nanga na utu ko yebisa bino ke même ata ba géant ya Bible oyo ba saela Nzambe bakutanaka pe na makambo oyo esalaka ke elengisa bango et faire trembler bango. Mais du fait que Nzamba alakaki je serai avec vous, Nzamba bane toujours koya ko encourager bango ko simba bango na maboko. Alléluia. Pierre abandi koyoka makele bambisi bambisi kuna bakomo ningisa ye. Pierre akutai na vent contraire akutai na bamakele ambisi ba hippopotame ya ndase ya mai bakomi koningisa ye. Bambisi bangando ya mai banina bakomi kolengisa mai. Pierre abandi kodinda abandi kodinda abienga ye na tinda kinga ina tambo likola mai enga ye abosani ke Jésus-Christ ndi mtabengaki ye abosani ke Jésus-Christ ndi mtapisaki ordre ya kokatisa ya kotambwa na mai. Ti Jésus-Christ ebisaki Pierre atambwa na mai ayeba yike na kati ya mai ya kokuta na obstacle wana ayeba yike kokuta na vent contraire parce que ye moko Jésus-Christ akuta ki na ba vent contraire. Jésus-Christ a na sia mokili oyo ti azosala ministère na ye akutanaki pe na ba vent contraire. Ti azopesa biso pe ordre ya kosala musala na ye to ya korealize makambo oyo atie na kati na biso ayebi ke tokokuta na ba vent contraire mais azopesa biso kaka parole ya encouragement ke tosala. Pierre abosani ke Jésus-Christ mtebisaki ye marche abandi kotala mozindo ya mai ngai certainement na kodinda ngai certainement na kodinda. Kuna pe bambisi kuna nina bazo ningisa mai ba hippopotame bazo ningisa mai alobi nga certainement na kodinda. Et puis effectivement bande kodinda bamo Jésus-Christ alobi na ye ozo douter pozo banga nini ngai nde Nzambe na bengi yo ngai nde Nzambe na bina yo marché tema bande kodinda totala oyo elandaki après. Balobi, mais quand il remarqua combien le vent soufflait fort, Pierre a remarqué que mou pepe bande qui ko soufflait fort. Na ye moko azaki sous na maîtrise nango te tema ko banga ayoka kuna mou pepe beti kuna mou pepe beti kuna mou pepe beti. Balobi, il commençait à s'enfoncer et il s'écria au secours ndonanga. Tant au monde aux dinda, tant au monde va vent contraire, bela no kaka au secours Jésus-Christ de Nazareth. Tant à bela au secours, immédiatement Jésus lui tendit la main et le saisit. Ndonanga. Pierre tant à mona komi ko s'enfoncer, a gagné au secours, na mutu oya pesa ke ordre ko tambola, a gagné au secours, na mutu a chaki ni kabona kati na ye, a gagné au secours. Na Nzambe o alobaki, atana ba détresse na bino na otika bino te. Pe Bible sibiso awa Jésus-Christ aye attendre Pierre loboko. Pe akatisi Pierre mai atuniye pourquoi as-tu douté? Alléluia. To betel banzabe mabo makasi.
tobetela nzambe maboko makasi. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Bando onanga bolimbisanga. Bolimbisanga. Bando onanga. Awa nangi na encourager bino nini. Mbala mingi ozongi bakosala likambo na yo. Ne pense pas que tout le monde bakozala d'accord na yo. Kokasa te ke tango ningo banda business moko bebe ningo réaliser loko moko boye. Batu nyonso bakobetelo maboko. Non. Batu nyonso bakosepela te na likambo oyo ningi kosala. Batu nyonso banda kose poser ba question e alinga sala boye pona nini? E ko sala boye pona est-ce que ko simba ndonanga? Yo sala oyo ningi kosala. Fais ce que tu as entendu dire. Oh molimo alobeli yo. Sala oyo moni capable ko ça parce que soko otie parce que ba vent contraire et ko za nango kaka. Jésus-Christ même yemoko liko na mai. Akutana ki na vent contraire mais loko la zala ki nzambe atambola ki liko na mai. Mai etosa ki ye. Apesi pe ordre na Pierre. Alobi marche sur l'eau, je suis avec toi. Kobanga to ko dindate mais Pierre atala ki tellement que mu pepe bandaki ko souffler makasi. Makele la mbisi na se amaye leka ki tellement abande ko dinda donanga ozana ba projet no lingi ko sala des fois soko lingo sali kam na yo ko tuna ba vie pe ya batute parce que batu nyonso ba kozana vie na yo te bat ba okuta pe na ba vie contraire et ko pesa yo incrédulité o koma na ba doute ba na sala te na sala te pe tango banda ko sala ngo ozo kuta na kana bo position ba question ezoya e koki ko lembisa yo autant ozo lemba ozo perdre pe temps donanga soki olingi o réussir na likambo moko songolo olingi ko sala focus na nzambe fixe misu na ona nzambe nzambe o apesa likabo balobi tout don excellent vient de Dieu sala likambo na yo parce que batu nyonso te bakobetelo maboko ndeko mwasi ndo mobali. Batu nyonso te bako encourager yo mais c'est matin yo ko bandango soki okangi misu na yo obeti karaba vent contraire obeti karaba opposition otali direction na yo oyo zo kende tango yo ko réussir okomona ke batu oyo bazalaki contraire na tango yo bandaki likambo na nde bako yasi ko sima ko betelo maboko nde bako yasi ko sani ko encourager yo mais du fait que ba moni na nous réalité te ya likambo oyo lingi ko sala ba koyela o ba vie contraire ndenge bible esi biso na Hébreu 11:1 foi ezali moyen ya ko posséder eloko oyo na réalité eza nanu te ndonanga batu nyonso te ba ko beto yo maboko ba tango zo lingo sala likambo na yo batu nyonso te ba ko zala na ba ozala pour que réussite na yo esalama. Bamsusu bazaka na ba question est-ce que ndenga sali boy ko simba est-ce que ko simba pourquoi sali boy te il fallait sala nan boy ndonanga tango bandi likam na yo tango so bandaki yango yo moko siko tango ba moni eloko e bandi ba komi ko poser ba question na misu na yo est-ce que likambo yo pona nini osali yango est-ce que ko simba il fallait zela nanu te ngana mona mais non mais tango bandaki yango bango ba yeba même pas ko yo bandaki likambo mais du fait que ba moni kaka mutu nango etelemi ay babandi ko yana ba vie contraire babandi ko yana ba vent babandi ko yana ba bruit babandi ko yana ba bourdonnement siko soki yo otie misu na opena ba bruit wana na ba bourdonnement wana okoma na incrédulité okoma faillible okolemba okoka susu ko continuer te osa la réalisation na yo okolemba mais tango bandaki ozaki yo moko ngana monango pe na monango haleluya. Donanga boremaka te bandeko batongaka obandi chantier na yo bien tango osalaki projet na yo ya kotonga ndako na yo ozali kaka tamsu yo mona architecte na yo obongisi budget na yo tango pe ozwaki idée ya kobenga ingénieur aya kotonga ndako mutu ayebaki te mais tango kaka obandi ndako bamoni fondation donanga fondation eza déjà mutu ya eloko ou bien obanda kotonga ndako ya 10 étages du fait kaka premier étage emonani na moment moko boye balewole ba pesa la ka ba contre ba vent contraire pesa la ka tant sous au stopper na construction na yo bato o bayeba ki même pas que yo zo tonga ndako bato bayeba ki même pas tant yo bandaki projet na yo bato bayeba ki même pas tant yo benga ki architecte asala yo plan
bakomi koya yango ndako yango bandaki ekosila mokoni yango ndako yango etelemi kaka bongo ndenge nini kasi ya bandaki asisa bomona yango te mais ntango bandaki yango ozalaki yo moko sikoyo du fait ke otomboli fondation bato bakomi koya siko kopesa bavi na bango nani atindaki ya banda ifale banda te bakomi yo kotunula yo meme ekosila mokoni nio on dirait ntango yo bandaki kotonga ndako na yo okende kosenga bango budget ou bien okende koyebisa bango quand est-ce que ndako wana ekosila yo moko moto ozotonga ndako na yo ozosala même pas lision na temps nini ekosila mais bato oyo bamoni kaka yo matisi fondation bakomi yango ndako yango esila mokoni nio yango ndako yango esila mokoni nio atunaki te abandaki ndenge nini sima mbongo bakomi na koimagine ke ntango so mbongo esili yo tokutanaka nango eza bavant contraire ntango ozolinga kosala likambo na yo halleluya mais yo oza mwana nzambe oyebi oyo yo ozosala yebake na nyonso yo kosala okokutana bavant contraire nga na mona yango eza barealité obandi likambo na yo moko otunaki conseil ya mutu te otunaki avi ya mutu te obandi mpe na moma moko boye dife kaka mutu nango emonani bambisi na sa mai babandi koningana bahippopotame bakomi kofaire trembler yo ekosila eske ndako yango ekosila eske abandaki mais ntango yo moko osalaki plan na yo oyebaki ke ti obandi yango kosilisa yango ata soki yo moko okutanaki na vent contraire mpo jésus ye moko mpe akutanaki na vent contraire mais mopepe wana esekalmaki eza na moment oyo yo moko bandi lokola nzambe moto apesaki yo akoya kotenir yo maboko yo salaka kosecour mpa nzambe loba nzambe nabandaki likambo oyo na yo mpe yaka kosunga nga mpo nasilisa pendake yo ozosenga osecour ya nzambe asunga yo bambisi na mai bahippopotame profondeur ya mai oyo pierre akutanaki nango ebandi kofaire trembler yo obandi kobanga ndeko na nga namoni ndenge ozalaki na ida kotonga 10 étages te nga namoni eza force à faire nga namoni réduire nano na 3 réduire na okaa na 4 parce que namoni ntina 10 okokoka te ndeko na nga okokutana nango mais yo moko ntango obandaki likambo na yo ozalaki yo moko na nzambe continue okokutana na boposition ata muke lokolo obandaki yango na nzambe na yo na muke na yo wana obandaki nango bango bazalaki te mokolo ekosila bato bakoya oza makasi osilisi yango namoni eza kitoko namoni 10 étages yango bien en tout cas ozalaki nokaa na raison ndeko bakomiso bachange su maloba ndeko nanga ntango obandi makambo na yo moko bato bazopesa chance te bato bamosusu bazotiola yo bato mosusu bazoloba azosala boye mpo na nini asalaki boye te ifaye nani asala boye mais ntango yo yokaki nzambe kosouffle yo projet na yo olingi osala moto azalaki te mais ntango yo bandi Pierre Jésus Christ abi viens marche ayokaki ye moko peut-être na ba témoin na ye oyo bazalaki na ye ba disciple su ba yokaki ntango nzambe abi na Pierre at marcher mais na nzela ntango bandi ko marcher likola mai akutaki na profondeur ya mai bambisi kuna bakomo ningisa mai Pierre amoni kaka neti azodinda abandi kodute ngai mpo ya nini na marché il fallait pas na marché nga mpenza navandaki na nga nini etindaki ngai natambo likolo na mai abosani ke Jésus Christ apesaki ordre ya komarché akomi kokota incrédulité akomi kokota doute à perdre foi ya réalité ya kokende vers Jésus ndo nanga mateya oyo eza profond peut-être na oteya yango ntan moke mais eza profond ndo nanga mbala mingi olinga kosala likambo na yo sala yango oza na baexplication ya kopesa na motu nyonso te oyebi oyo yoki mpe ntango obandi likambo na yo obandi yango yo moko na nzambe na yo akosunga yo soki mpe kosimba te okobenga secour na nzambe ntango Pierre amoni ke bamakelele bambisi ebandi koningisa ye tellement amoni ke akomi kodinda abi Jésus au secours Jésus au secours Yesu alobi naza na yo aya asimbi ye na maboko abi pourquoi ati douter ndo nanga pourquoi ozo douter na likambo lingo sa po yebango olinga te bava contraire na vie na yo kosala kaka olinga te na nyonso yo kolinga kosala
okokutaka na position mais yo ko douter te parce que bango bazolo baboye ko douter te parce que yoki ba makelele na se ya mai ko douter te parce que oko risquer au réaliser loko na yo te. Supposons que Nzambe, supposons que Jésus-Christ aya qui au secours ya Pierre te. Pierre andaka dinda parce que bande déjà ko s'enfoncer. Pourquoi? Parce que a focaliser ki matoi na ye na ko yoka ba bourdonnement ba mbis na se ya mai. Alléluia. Donanga. Nga de bébé batu ba échoua parce que ba tia matoi na bango na ba makele la batu. Et il fallait pas au salaboy. Il fallait pas. Nga na moni fallait au bandana na boy. Il fallait au salaboy. Donanga. Peu importe ta ya makambu na yo ekozwa yo. Mais ceux qui des choses qui na bolingo ya ko banda na yo. Nzambe oyo abanda ki na yo, akosukisa na yo. Nzambe azali nzambe oyo abanda kana bana na ye pa sukisa kana bana na ye. Ezali makambu oyo tozoyo kanzambe kolobela biso na nzali loba na ye. Nzambe azoyebisa biso tozala kondima. Ndonanga. Okoyi kotonga ndako na o lelo, olala pe lelo kuna ndako yango te. Ekozwa pe temps. Tonga ndako na yo, muke tonge kosila. Bato o bazali mpona kochola yo, ndako yango bande bandaki ye, akosisa ngo mukoni. Ondie tango yo bande kotonga ndako na yo, okende koyebisa bango nazo banda. Bayebaki pete. Mais tango yo bandi, bamakeye na mbisi bandi, ba hippopotame na sa mai babandi, pona nini atongi ndako, projet munene boy, est-ce akosilisa ngo, est-ce akosilisa ngo? Soki akosilisa ngo te tali nzambe abandaki na ye. Yo ko kipe mato ya batu te parce que ma vie ekozaka contraire, le vent sera toujours contraire. Pierre kutu muta kondima makasi. Pierre oya tambola ki na Jésus-Christ. En plus c'est Jésus-Christ azalaki na ye en face, alobi yaka vers nga na zawana. Mais akutana ki na profondeur ya mai ya monika mozindo mai, abandi ko dinda. Kuna pe makele na mbisi. Ndonanga. Make ngana banga kamai na niveau moko na kenda braza na kano rapide na mona na ngakuba makela mbisi te kaka somwa mbisi nazo banga na kodinda. Pierre sikoyo akuta ina makelele ya bambisi na se bandonanga na tangi matea ona na lobi nzambe inspiré nga nam elo oni ne bangisa ki Pierre parce que Jésus-Christ ozaki libokso na ye nzambe eko pesa nga révélation bi menacé ya mai. Ba hippopotame bazalaka, ba ngando ya mai bazalaka, ba nina bazalaka. Nde bande ko bangisa Pierre. Mupepe wana pe lisusu, bandi ko bangisa Pierre. Ndonanga. Zana likia, zana confiance en Nzambe na yo, oya tchetala na yo, peu importe o batbako kolo bangai. Depuis nazo tanga lo bana Nzambe, yango moninga na uti ko énumérer bino awake manque ya enseignement biblique. Et qu'on peut oningisa ondonanga soki oyebi Bible soki otanga ka Bible soki ozana confiance maloba o nzamba loba na yondonanga ato kute na va contraire na makambo oyo lingi ko sala betango kara parce que ba nina na sa mai bazakaka aussi longtemps que mai ko existaka na mokili oyo ba nina ba ozaka na sa mai ba hippopotame ba ozaka na sa mai bangando ba ozaka na sa mai. Bava contraire ekozalaka kana se ekozalaka wana mupepe Jésus kutu na kati ya barke mupepe soki ye moko kutu Yesu matiti ya mobesu akutana kina mupepe bongo yo mwana na ye du moins apesi yo parole alobi kobanga te na zana yo ndonanga tambola. Ezana mutu moko te abanda likambu pe asukisi akuta ina va contraire te bazalité. Oui, évidemment tant que bat, to okuta pe na ba doute, to okuta na opposition, nde da ute koloba awa. Même bat na kati na Bible, to mona mutu moko pe na kati na Bible, akuta na ki pe na ba doute, mazaki mwana Nzambe. Alléluia. Mais so koza na foi na yo. Alléluia. Et c'est que tu ba kebiso ba na Nzambe. Torosa la face na ba doute, torosa la face na opposition. Et ça c'est normal. Torosa la face à des moments, je sais pas quoi, des doutes, des moments difficiles et tout. Mais tout ça na kondima. Que Nzambe na biso zawana. Alléluia. Nzambe azana pona kopesa biso ba encouragement na ye. To ça le loro tongi ko sala ndonanga. Tant on a no komi na accomplissement te. Ha, soki baza 100
Tant souka 40 ba obetolo maboko. 60 wana baza komi ima. Mais yo kende nzamba zana yo. Tant yo kone kokoma réalité. Azaki na raison. Boy, mais yo sikoyo ozolanda batu oyo ba yoka kite ta nzamba lobaki na yo. Tant ozwa ki talent na yo, tant ozwa ki vision na yo, ozaki yo moko. Yo sikoyo chema toyi na batu o bazokabola vision mo na yo tende onanga. Oko perturber. Balobi awa, tous à la fixer, tous à la déterminer, tous à la ancrer, tous à la je sais pas quoi, consolider. Na oyo tozo kanzambe ko banabiso, tous à la consolider na oyo to sepeli ko sala. Le reste etani nzambe donanga. Fais ce que tu as entendu sans douter. Alléluia. Oh Jésus-Christ. Oh nzamba ça bien. Toke otanga nanu na Genèse 28. Na Genèse 28. Na verset 15. Bible Sibiso. Et voici, je suis moi-même avec toi. Je te garderai partout où tu iras. Et je te ferai revenir dans cette région. Je ne t'abandonnerai pas, mais j'accomplirai ce que j'ai promis. Awanzambe azoyebisana Abraham. Abraham a qui promesse ya kozwa héritier. Abraham a qui promesse ya kozwa la père de, je sais pas, ya nation. Ya mamboka nyonso. Abraham a qui promesse wana. Mais Abraham azaki pe kotala réalité na ye. Abane kotala ki akomi mo bange. Abane kotala ki azaki na 80 ans. Abane kotala ki âge na ye bane ko permettre sous soit mwana te. Abane kotala ki nzamba lobi na ye abima na mboka papa na mama na ye akene na mboka msusu po ya kozana ye. Mais Abraham azaki na foi. Mais atazaki na foi wana. Etant que mutu, etant que humain. Azaki na ba doute te. Azaki pe ko banga. Abi est-ce que pena makambo nzamba ebisinga? Est-ce que nga pena na kozwa héritier? Est-ce que nga penza makambo nzamba ebisinga ki akopambola nga na kozala père ya mititide? Est-ce que penze ko salama? Ezaki pe doute. Ndena ote ko pesa explication à partir ya ba verset oyo, ndena eba ko zwa ba explication o na ngena pesa bino par rapport à ba doute be crédité. Ndena ote ko lobake doute ezali sentiment moko partager et ko exclure te volonté en zambeto likambo li osala esala mais du moins ozana ba sentiment moko partager. Abraham akutana ki pe na ba doute. Atali âge na ye. Nzamba la ki héritier. Atali lisusu ke nzamba lobi na ye akozala père ya mititide. Abi ekosala mandenge nini? Ekosala mandenge nini? Ezaki moment ya ba doute, ezaki moment ya opposition, ezaki moment ya incrédulité na ye. Mais nzamba pesa ki parole d'encouragement alobi je ne t'abandonnerai pas, mais j'accomplirai ce que je t'ai promis. Nzambe aibaki ke Abraham akokuta na ba doute étant que mutu aibaki Abraham pour faire na ba doute mais nzamba lobi je ne t'abandonnerai point, j'accomplirai ce que je t'ai promis. Ndonanga nzamba la kayo nini ndonanga likaboni ni nzamba tcha na kati na yo nzamba lobi ako abandonner yo te akozala na yo à moins que otika no nzambe wana. Mais surtout ozaka na nzambe wana nzamba kotika yo te malgré opposition. Yo zala kaka fixé, zala kaka consolidé na oyo yiko sala. Ngai po na ministère nanga na kutana na opposition, ti leo nazo kutana na opposition. Mais naza consolidé na o nzamba yebisinga. Ezala batu zu bazo koma moi c'est à côté à te, moi c'est à côté à te. Alléluia. Mais nga na yo ki nzambe mtapesinga ministère, na ziongo pa mutute. Yo lo ba moi c'est à côté à te, mais nga na zo te ya parce que nzambe mtapesinga ministère. Alors naza consolidé. Na oyo na oka kinzambe koyebisanga combien tozo sala makambo tongi ko sala tozo sala ngote po batu bazo loba combien tozo tika ba projet na biso parce que zo banga batu ba ko se poser la question combien ozana ba doute pozo yoka batu bazo ko murmurer bazo pesa ba suggestion ndonanga so olandika ba suggestion batu ko réussir jamais la vie na yo vie na biso za lokola barke ezo kutana na ba mupepe sengeli ya mupepe ko ya na ngona vie mais yeba keza na moment moko mupepe ko se calmer eza na moment moko
na vie na yo bato bako finga yo bako critiquer yo eza mu pepeti e yaka na moment nango nga mikolo na vandi calme bazo finga ngate nebi ke za mu pepe se calmer mais na moment moko to mu pepe ngwe ko ya na ko comprendre que za mu pepe parce que mu pepe e betaka tout moment te za na moment nango e betaka mais yo ko kipete ko tambu sa vie na ondenge nzamba lingo tambu sango parce que ozo kuta na ba mu pepe non bato nyonso bakozala pour yo te vi oyo za nango ezali yo te mtosengaki oza na vi wana nzambe nde mtapesaki yo vi wana bato bakofinga yo mpona vi na yo bato bakofinga yo mpona don oyo oza nango bato bakofinga yo mpona libala na yo oyo oza nango bato bakofinga yo ata meme mpona kitoko oyo oza nango bakoba na yo n'importe quoi eza foti na yo te ndimango eza mopepe bakofinga yo lobilobi bakotika parce que mopepe betaka na bamoma mopepe betaka du 1er au 30 te alléluia. Mais yo kangama na nzambe, fixez misu no na nzambe, bando nanga je vous encourage. Bon progresser na ba projet na no obozo sala. Mutu no so robete no maboko te, même Jésus-Christ écoute ye moko. Allez sa batu kaka bato na baloba ye so kufa. Bongo yo. Sala ya malamu o nzamba bio sala. Alléluia. Sala. Oh merci Seigneur. Totangi nanu tozonga nanu na Matthieu 28 wana kara na Matthieu 14 tozongi na verset 28 na verset 28 Bible si soni tozongi na Matthieu 14 na verset 28 na verset 28 Bible lobi si c'est bien toi Seigneur ordonne-moi de venir te rejoindre sur l'eau viens lui dit Jésus Jésus lobi na viens Yesu abina yo sala ya malamu onga na chena kati na yo. Yesu alobi sala. Ndonanga, ozana ni kaboni, sala yango. Mutu sota ozala pour yo sala, je vous encourage. Olingo banda ba faire sala. Nzamba bi muto na mutoki na ye. Ata soki simbi ate simbite yo kuvi ko sali, le reste robenga secours nzamba ko ya ko epole yo. Mais ko tia misu na o bat bazolo bana ote. Ozana mobali na olingo bala, motema no lingi mobali na yo bala ye. Alléluia. Ozana mwasi na oyo lingi ko bala. Soko lobi oyo kaba via batu. Mwasi wana te, mobali wana te. Ba lobi mwasi wana te, mobali wana te po yo présenter bango mwasi na oto po présenter bango mobali na yo, ba komi na ba vie contraire. Mais tant on présenter ki bango na mobali te, to mwasi te bazaki na ba vie wana te. Alors, salama kam na yo, na nzambe na yo. Alléluia. Business on yuko sala sala yango. Nga na sala ka oye matanga na mutema na sala. Nebi ke na kokuta na ma vie contraire mais soki nebi ka keza positif. Soki nebi ka ke nzambe ya ko agréer yango na ko sala yango. Na ko sala eloko ya mabe te mais na ko sala eloko ezali positif. Mais nebi ke na kokuta na ba va contraire. Alors na ko fixer misu na ngai pas Jésus-Christ. Je vous encourage mes frères et sœurs. Bo sala ya malamu ezo matabilo na mutema. Mutu no sota ko bete na bino maboko. Alléluia. Oh, merci Seigneur. Ah, babi, au secours, Seigneur. Immédiatement, Jésus lui tendit la main et le saisit. Donanga, si vous avez la bonne voie, vous avez un projet malamu, beta ba bourdonnement ba mbisi na se amaikara. Yo baka kanzambe, viens à mon secours. Zambe yaka na secours nanga. Alléluia. Ba doute kozala nango, tamsu yo mo pe kozala ba doute. Et oui, yo mo pe kozala ba doute. Tomoni Abraham awa nzamba laka ki héritier mais yemo pepe tant que personne azaki pe na ba doute bande komita la bi nga pena mtu nzoto se lembi boy nga pena mo bange boy est-ce que nga na rezo héritier nga sina rezo héritier yemo pas zaki na ba doute ça nous arrive aussi parfois ya ko na ba doute biso mo na auto ngi ko réaliser mais ceux qui to yebi kaka to cheka ka to focus kaka na maloba on nzamba ba que je serai avec vous okozana kondima mbala moko okobanga te ndonanga po nzambe aya ko assister yo il faut banda. Ozobenga kaka nzambe au secours ou bien Seigneur viens m'assister mais nzamba ko ko assister on ndeni yo bandi na nte oza même na doute ya ko banda atape Pierre ango abandaki na ko tambwa na maiti ayoka ki Jésus ko bana e vient a ozaki abandi o tambwa na mai ti e boko pe ozaki ayeba ke mai eza modindo na kati mais a ozaki quand même tangwa osé. Deswa bengo secours. Ndonanga, yo bandi business moko te.
obandi eloko moko te okokutana bavandenge nini. Il faut banda quelque chose pour bavand wana pe ya. Il faut banda quelque chose pour babourdonna bambisi wana pe na sama ye ya. Il faut banda quelque chose pour basuggestion négative pe ya. Il faut banda quelque chose pour opesa batu ba question ko se poser mais na suka na yo obika ka Seigneur via museku. Batu msusu nga kamera na sola na bande so bi mama nga lingana nga batu baloba te na lina nga ko sala te pona lina nga batu baloba te mama na banga nga makela batu mende wona nga batu wana bazo lengisa yo baza ko intimido na makele na bango yo lingi ko sala eloko lingi ko sala te pozo banga bango entre temps yo za intimidé na oyo bango ba koloba na yo oza intimidé na oyo ko yoka bango koloba na yo mais entre temps bango bazo sala makambo na bango mais oya yo batie misu bayebi yo matoi bayebi yo ba makela mbisi na mai bayebi yo ba makela hippopotame bayebi yo ba vent contraire olobi ko sala te parce que zo banga batu baloba na yo tango yo zo sala eloko malamu yo ngi ko sala te tango yo ngi ko réaliser ba projet na yo te tango yo ngi ko banda business na yo te tango yo ngi ko banda ko exploiter talent on zamba tina kat na yo te ozo banga batu mais entre temps bango bazo sala makambo na bango sikoyo ozali accroché na liloba na Nzambe to ozali accroché na makela mbisi parce que makela mbisi bambisi tant que bazo vivre na sa mai bako tchaka ka makelele hippopotame ko ningisa ka mai ndonanga sala oyo yo ki ako sala haleluya Nzamba za bien totangi na totanga na Nzamba verset belé. Totangi na Romains 11. D'amos vosa nga signe pour n'attend. Romains 11. Totangi na verset 17 à 20. Bible lobi. Ainsi en est-il d'Israël. Quelques branches ont été coupées. Et toi qui, par ton origine païenne, étais comme un rameau d'olivier sauvage. Combien de minutes il a dit? 18? Sauvé, tu as été greffé à leur place. Et voici que tu as part avec elle à la sève qui monte de la racine de l'olivier cultivé. Ne t'aimez pas pour autant à mépriser les branches coupées. Et si tu es tenté par un tel orgueil, souviens-toi que ce n'est pas toi qui porte la racine, c'est elle qui te porte. Ndonanga, racine, ezali yotem tozo memango, racine, ezali nzetende zo memango ndekonangai. Vina yo, ezali yotem tozo memango, Jésus-Christ liloba na ye, ezali racine pour la vina yo. Alléluia. Peut-être va-t-il dire, si de branches ont été coupées, c'est pour que je puisse être greffé bien, mais elles ont été coupées à cause de leur incrédulité. Ndonanga. Okokoka ko réaliser makambo ngi ko sala te à cause d'incrédulité na yo. Okoka ko sala makambo ngi ko sala te à cause d'incrédulité na yo. Okoka ko réaliser makambo ngi ko sala te à cause d'incrédulité na yo moko ndonanga. Incrédulité to monia ezali doute oyo moko tie. Incrédulité ezali ta yo moko tie matoi na bato baza ko s'opposer na yo. Alléluia. Ne sois donc pas orgueilleux, sois plutôt si te garde. Alléluia. Car si Dieu n'a pas épargné les branches naturelles, il ne t'épargnera pas non plus. Alléluia. Babi zala si te garde, c'est-à-dire quoi? Zala na ba projet na yo, sala ba projet na yo, zala na kondimake nzamba zana yo, zala na kondimake. Nzambe wana, oya épargné ki mwana yete na ba mipepa mokili oyo, ako épargné pe yote. Alléluia. Considère donc à la fois la bonté et la sévérité de Dieu. Sévérité à l'égard de ceux qui sont tombés, bonté à ton égard, aussi longtemps que tu t'attaches à cette bonté, sinon toi aussi tu seras retranché. Donanga, kangama na bola mwanzambe, kangama na sévérité nzambe, kangama na liloba na nzambe, kangama na oyo yo kinzambe koloba na yo, soki oyo ki angote. Otieka na matoi na ona o bat bazolo bana yo. Okozala couper, okozala retrancher. Et donc on za batina kat na yo, okozala yango tende konanga. Okodinda. Obano mona kanga net ozo dinda. Forma prédication ezali prophétique. Naza ko encourager bino ndonanga. Okoyoka batu koloba contrairement na oyo lingi ko sala. Mais ndonanga.
Accroche-toi à Dieu. Fixez mis sur nous pas nzambe nzambe o alobi. Je ne t'abandonnerai point. Nazana pona ko simba yo. Nazana pona ko tendre yo maboko. Nzamba zali nzambe oya bandara likampa akoma na ngoti na suka. Ndo nanga bata moki bazana po ba décourager biso. Jamais na mona na mokili oyo mutu azana likama malamu. Banda ki yango ti asuki si yango. Batu babetele maboko. Non. Mu pepe moko ko yana vi na oka po batu ba finga yo po baloba le contraire makambu yo zo sala. To baloba le contraire. Mais dans la moment moko ba ko se calmer, mon angweza mu pepe ba va contraire beta kana barke. Considérez que yo za na kati ya mai, ozo tambwisa masuwa na weza li vi na yo onzamba pesi yo, musa na o onzamba pesi yo. Yo kaka kanzambe accroche-toi seulement à Dieu. Mais yeba ke okokuta na ba va contraire, okokuta na ba makela mbisi na sa mai, yo ko lâcher prise te. Kangama na nzambe sala makam na yo. Alléluia. Oh, Nzambe aza bien. Awa, Nzambe apesa ki Abraham encouragement. Ya koloba ke je ne t'abandonnerai point, je serai avec toi. Parce que Abraham azaki na doute. Andima ki teke na âge na ye akozo héritier. Andima ki pete. Ye oya wuti na famille ya papa zalaka féticheur. Ke Nzambe aloba ki akozala père ya multitude. Mais lokola Nzambe mutaloba ki na ye. Ayokaki, mais azaki na mwa ba doute. Doute wana e empêcha ki ete. Mais et ben que ça kanit ko lembisa ye mais nzamba ebeke moi nanga Abraham madena lobeli ye azana ba doute mais tika na simba na loboko tika na encourager ye po eba kenga nzambe na kokokisa makambu oyo na lobeli ye. Alléluia. Donc nanga continue à progresser. Ozo sa business na no bandite banda. Oza likabo monza matina kati na yo ozo bangani batu ba retourna o poko zo sala ngo banda batu na bakoya sima pona ko betelo maboko. Alléluia. Ba question ya batu wana nyonso o baza ko poser sur yo to sur makambo oyo ningi ko sala e ko tinda pe yo o découvrir vérité ya Nzambe po o kota pe na profondeur ya ko consolider foi na yo na makambo Nzambe abi na yo o sala. Alléluia. Donanga au fur et à mesure que batu banda ko continuer ko douter na makambo na yo ko douter na yo. Alléluia. Mais yo continuer ko sala oh yo ki moli wanzambe bi na ko sala. Alléluia. Ta unzamba ko sala yo bakozana po ba applaudir yo bakozana po ba betelo maboko bakoloba en tout cas ozaki na raison biso to kanisa ke ko simba te mais simbi nango donanga agis sans regarder à côté. Donanga Pierre a comment il dit parce que abandé côté à côté abandé côté na mupepe zo beta de gauche à droite ateki matoi na ina ba makela mbisi o ezo ningisa mbisi ndonanga soyez déterminés. Alléluia. Bozana kondima. Alléluia. Bas circonstances peuvent être contraires, je sais pas bien na éviter. Ndonanga yebani nozo sala. Fais ce que tu as entendu dire. Na molimo santu na Nzambe. Sala oyo munya malama ko sala ko dutete. Ko dutete. Batu bako yawana, bako ya ko kori. Tala, tant yo bandili kamna yo. Batu bako ya pour corriger yo Oh, monite, il faut être à la boue. Ngana moni faut être à la boue. Batu bako ya ko corriger yo. Batu bako ya ko critiquer yo. Batu bako ya ko lobana yo na moni tika nanu eza momate. Siko pona yo eza momate, siko moment wezani. Parce que Nzamba lobi moment ya ndonanga. Yo taela chrono ya Nzambe ko tela chrono batamokilite, batamokibangi ba renvoyer na chrono na bango pe comme atar pona yo. Ou bien bango bangi ba envahir na nous terrain pour ba pesa o siko temps oya okota na retard, tant yo okota na retard. Et comme kaka kala no zala ki wat. Il faut que ça ngo banda kala te. O zala ki nini? Bango bosa na kutu ke bango ba bisa ki yo zela nan. Ndonanga. Zala déterminé na oyo nyuko sala. Sa ela chrono ya Nzambe. Mokileza ya Nzambe. Mokileza ya Nzambe za ya bisote. Bisoto kwa tozo kwa babake. Tozo tambwa likona mai tozo kuta na mupepe. Mais Nzambe ye moko akoya ko kalme mupepe wana. Alléluia. Yo moko sala. Donanga. To bete la Nzambe maboko, to bete la Nzambe maboko. Zala stable na oyo nyuko sala. Zala ferme. Donanga. Naïb Sibino, merci Seigneur.
Nazo qui maté à onde na comme na souka pour gladia bien na 16 minutes. Je pense que 16 minutes on peut la consommer déjà quelques minutes. Bando nanga. Nazo qui maté à oyo kolandisama na ba question ebele ba ba poser ngai na privé. Ba ba poser nga ba question hein. Ba tout sou ba bengi ngai. Ngai pe okwa nzamba chaka ba réponse na ngai inspiré na munoko. Ta nazo pesa bango pe ba komi maman ya soloko maman oza na raison ndonanga ba question fwe ya na makambo yuko sa ezala pe na ba réponse ko pesa pour calmer mon pépé ba question belé eza ba vent contraire ba suggestion ebele na kamongo sala eza ba vent contraire ba opposition eza ba vent contraire na oyo yuko sala et comme même là au découragement et comme même là au incrédulité ceux qui ont moza consolider ceux qui ont moza fixer au kotika na mwana nga batute ba betla mutu maboko 100% na likamba liko sala. En tout cas moi je suis sincère hein, naza sincère na bino. Batu ba benga nga na privé. Batu ba benga nga na privé. Ba réponse na pesa ki bango, na réponse na pesa ki mwana, yango na pesa te sabi nga côté ya batu parce que batu mingi bazo sala makamba liko sala te parce que bazo yoka ba makela mbisi. Nde na tani na bibe na bien. Pierre P abande ko dinda akuta ki na profondeur ya mai amoni li nde onanga na se ya mai ha atanga ina okokate Pierre azaki na Jésus mais bangando o bazaki na sa mai ba hippopotame na ba nina o bazaki na sa mai en tout cas Pierre awata tambola na Jésus atakutu babi Jésus yo liboso amone ka ne chazo dinda amone ki va contraire mais na souga ngo Jésus Christ alobi je suis là pour te secourir. Ndonanga bangando na ba hippopotame na sama ezanani. Batu oyo ba monaka ke bango nde bazana bo opinion ya makasi. Batu ba monaka ke bango nde ba yebi nyonso. Batu ba monaka ke bango nde ba koyi ko pesa batu ligne de conduite. Batu ba moni ke bango nde bazana ba conseil malama alors que bazana ba hippopotame ta oso ba conseil bango pesa ngo mabe ezaka pour ko intimider yo. Mais yo moko zala na confiance en Nzambe na yo. Alléluia. Na comme nanga na suka. Na lipe na répondre kaka en général na batu nyonso o ba komelinga en privé parce que je n'ai pas le temps non plus ya ko répondre na mutu. Des fois nazo tanga ka ba message nazo seka na bien bazo yeba te bando nanga boza famille nanga mes frères et sœurs sikoto so la famille boza ba ndeko nanga na lingi bino mingi bino pe lingi nga mingi réponse nazo pesa bino tant sous révélation anato explication na ka Nzambe ndem ta pesinga ya ona ina répondre bino ouvertement. Banonanga, ozala projet au sala, sala, va contraire aux ala kaka. Mais ba retomber nango, ba ko yasima. Alléluia. Oh, merci Christ. Oh, nzamba za bien. Banonanga na ba question ebele. Na otanga ba commentaire sima. Tango mwana nga gladia bimisi single na ye, batebele ba yebite. Moi, nanga abanda projet na 4e année, non, 3e, je pense 3e année en gros. À côté studio kala, et belé batpe ba yeba kite, ba yeba na bango te. Mais bato belé ba surtout qui tamba moni suko au moins na bandi ko sala tapage na web bandi azo sala ni bato ba ko intervenir après mais tant abanda ki yango muto yeba kite. Mais moi j'étais contre. Son papa aussi était contre au début. Mais tangu azaki convaincu. Talent moana ezaki exposé. Babi non. Ba encourager moana asala kota sti moana sala studio. Tikutu avance wa diplôme na ye ya babi nga oni secondaire oya awa. Azala déjà na studio. Mais pona ko banga kaka ba vent contraire. Pona ko banga kaka batu ba koloba nini. Papa na ye pa bandoko lingate. Alabité, azwana diplôme na ye, boye bisabango kuna bazela nan, mwana continue nan. A enregistré 4 chansons na ye bien avant. So ikutu ko yiba ngo so ki pena bato ba pirata banze mo bato tan so pende se ba pirata ngo parce que asala ngo kala. Mais ezali lo kwa marchandise. Papa na ye situ nga kutu na linga kite. Papa na ye pe kutu ezaki bake voilà.
Mais papa na épée, azaki convaincu, tant on école, balobi, non, ezali tanabiso ba américain, to encourager ba tala ya bana. Tout le monde a angoté, bande onanga. Même en Europe, même en États-Unis. Nga naza ba famille, belé, ba camarade belé. Bana mingi, ba kendara classe, mo na 15h, 14h. O benga ndeko boy. Te na to tika mwana na terrain basket. Na ke tika mwana za na match. Na ke tika mwana pourquoi bo sala rambo. Parce que vous comprenez qu'en dehors, il y a des alliés talents. Bana bazo que les classes. Bamsou ba obeta ba basket. Nazana ser nanga moko na ebité ceux qui a passé ko yo kanga ko confirmer les cambo na zoloba. Azana North Carolina na Raleigh. Moi na ya tanga la classe, mais na kat na classe ba découvrir qui azaki na talent ya acteur. Ndeko nanga wana a déménager na North Carolina. Batinda bango na Los Angeles, bazula bango appartement. Pourquoi? Parce que moi, en dehors à classe, fois qu'il y a Hollywood, ceux qui na Hollywood, pour na tourner à ma film. Mais maintenant qu'il y a une classe, mon dé n'a pas sa avantage, na talent, na classe. Alléluia, bandonanga. Ce que tant et salamaka, 4 chansons et salama moutoua évité. Mais tant qu'à marketing, on dit, il fallait tanga. Et classe et kenda, diplôme, non. Moi, nazo tanga. Azo poursuivre bel et bien petite naïe. Mais ça talent naïe. En plus, ça qui sponsorisé. Ce qu'on a bimi, ngapo nangai, na encouragé pe moi, na bisa quoi marcher. Mandonanga, tout le monde a même battu bazana ba bureau. Tout le monde a même battu bazana ba directeur, bazana ba professeur, bazana moi boutique na ya côté. Azalem sous na business né à côté, tant sous sa chaîne de connaître que na côté que les babilo na wenze, tant sous azana ba business né mo ça que coste la mbongo. Musique elle est comme dans le la business. Moi nazo tanga na ye, so kazo aroboa ka ba produit na ye na marché. Azo tanga classe, papa na pas lembe ye kazo foutre les minerval na ye, mais du moins ata $1 na wana ezo kota. Et ça business. Et ça business. Et ça business na ye. Mazota na classe na ye, to boy moi na soit de classe te, ba tumi ba ke même pli no ya koloba. Oh, il fallait yemba banzembo nzambe. Qui vous dit que ba toso ba yemba banzembo nzambe baza ba chrétien. Mingi ba zoemba banzembo nzambe ba moni ke za business ba chrétien ba ze belé, to kende kana bon nzambe parce que ba chrétien ba kosombe belé. Et ça business. Moi na suko akoyemba banzembo nzambe, ye bible kwa tanga raté, ye pasteur te, banzembo nzambe peut faire ça la inspirer. Po milimo ba twe bika. Moi na saeli talent na ye lokola business. Papa na ye azawana azo foutele minerval na ye, mais du moins sponsor na ye oya zui. Eza lokola azo tanga classe mais azo teka eloko ne na wenze. Alléluia. Na minute batu bazoloba, webi combien de azo teka. Siko soka lobaki azela, na moment nini siko faka binisa nzembo ango. Parce que ça 4, ça fait 4 ans aujourd'hui, oyo to bandi. Moi, nazana ba marchandise na yena na ceux qui bobenga ngoni, ceux qui na boîte, ceux qui nini. Bon, ceux qui lobi ba yibi ngo ba piratango. Qui vous dit que soka yemi ba nzembo nzambe nde azaya nzambe? Qui vous dit que tout le monde qui chante ba nzembo gospel nde bazaya ba comprendre kaka la réalité que mikolo kota bo nzambe mbongo ezo kota. Ba zoemba ba nzembo nzambe bazana nzambe te. Moi nangaza pasteur te. Moi, je suis évangéliste, et ça talent na ye, aza ko exercer talent na ye, et ça ya famille. Soki mukwana amoni ke akoma rape banzembo. Soki mukwana alobi akoma nzembo nzambe, akoyemba pe ya nzambe. Mais akoyemba nzembo nzambe te parce que toute une foule babi yemba nzembo nzambe, yemba nzembo nzambe. Combien bazoyemba banzembo nzambe oyo bino bandeko boza ko soutenir bango. Te bando nanga bobengi nga mingi en privé, bobengi nga mingi en privé, maman pasteur, otiki natiki mwana ngai. Mwana nga zo sala musique ezali profession na été, ezali talent za ko exercer ngo. Awa tozo mona ba parents, chaque pourquoi, bazo ke no vendre la bana na ba terrain basket. Chaque pourquoi, bazo mema bana na ba game. Yé talent eza musique, école sponsorisée. Azo tanga classe na ye, je vous dis la vérité. En tout cas bandeko nanga, je vous aime beaucoup. Bo incriminer ngate, donc bato baza ko incriminer nga boza lokola bambisi na samaye, bozo ningisa Pierre adinda. Eza lokola marchandise na ya boaki na terrain, mazo tanga classe na ye, tango abandaka nzembo na mutu pa yebaka te bozalaka pete.
encouragez au moins. Encouragez. Misusu bakomo tuna diplôme ezawa on dirait soki diplôme en azuango aoya olaksa bino. Olaksa pe bino te boye ba pété mais dis-moi bon encourager tous en esengo ya ko encourager bana baninga. Tout encourager bana bazana ba talent eza ko na Congo te mboka na biso tansu mwana za na talent mais muto ko kipe ya zata vandi nango kaka bongo vandi nango. Balobi na biso na Bible boko lia bozu ya bikolo. Sponsor oya zui eza ko to lie bozu ya bikolo. Moi, on a exploité le talent. Ce qu'on a ministre, quand on a ministre, vous voyez combien de demandes moi on a gazoué? Combien de bâtiments lukaye? Gabi Gladi, vas-y. Vas-y, c'est ton talent, exploite ça. Et censé pour la chose autant à classe na yo. Papa n'a pas de foutre Minerval. Donc, vous comprendre, hein? Place ni nazwa qui m'a té à oh, naza qui pensa inspiré. N'est-ce si moi n'anabi ma fille, fais ce que tu as entendu, sans douter, qu'on douter té. Bah ton âme sous bazwa qu'on critiquer yo. Oh, diplôme à kendela ki yango ana. Diplôme à kendela ki yango ana. Si quoi diplôme ango faut ya ko pesa bino. Ou bien tant ou papa na ya bunda na ko futa Minerval aya ko senga rabino ke bo pesa yembo a Minerval. Ezali talent ya mwana to encourager bana na batana bango to copier to yena mkili ya poto to zo copier bien-être ba midebe to copier on pe na makamyon so soki mwanga na comprenango mama na nga ya molimo mama bopeya ayebisa nga likambo 7 ans passés tant ou Gladi azo yemba na ndako azo yemba na ndako alobi Gladi il faut yemba o mona ka bo mkoso o mona ka bo 1 million côté liyo Amérique za bongo to kanga parole mais maman nanga o alobela nga za maman nanga mama pasteur alobela mwana alobi Gladi ko négliger talent oyo te. Alléluia. Eza lokola boutique na ye ata le loko sa na bureau ata le loko bala soki nzambe apesi inspiration lokola pa komaka soki pe atako ya ko komate ou ata soka ko somba pe pa ba écrivain test akoyemba parce que zali voix oyo nzamba pe zali talent. Alléluia. Papa na banga bokoli bango na musala bureau te papa banga bokoli bango na musala musique azotanga classe na ye du moins les autres comprendre ngoti okoza na talent mo mais faut la paix instruit. Alléluia. Vraiment na longola kaka équivoque on a moni batu ba komeninga batu ba benginga na bina ko répondre na banani na binzambe na loba nini nzamba abina nga talango profondeur ya mai nde nazoki mateya ya Pierre abande ko yoka ba bourdonnement ya ba hippopotame bandiko dinda na suka na nzamba aye ko tenir par nde onanga. Je profite de cette occasion aussi pour vous encourager. Bosala o bozango ya kosa parce que mon kilinyo se ko bettre no maboko te. Et lo kono so malamba ba bettre la mo maboko te. Ba msusu tansu pona jalousie. Ndonanga. Leo mona komi ko zo ba suggestion. Oh il fallait yemba na lingala, il fallait yemba na munoko bwe. Oh ndonanga mwana ça enregistré 4 chansons, ça fait longtemps. Ça fait longtemps. Nde yango na lobi obandi kotonga ndako na yo obimisi fondation batu bakomi koya ngana moni fo tia porte koto yo ngana moni fo za na 4 chambres ngana moni fo za na 10 chambres mais tant okene kokuta na architecte na yo ozaka yo moko. Pourquoi tu veux encourager ba ninga te? Pourquoi tu veux ko betre ba tongi kaka to zaka bata ko yima ndo na to changer ko. Oh, ye maman pasteur, oui, naza maman pasteur, na comprendre que talent wana ndenza ma pesi mwana nga, alors faut exploitango. Ako exploitango bien. Classe ezali, musique ipe ezali, comme pe ba parents mususu, bana bazo ke de classe, bazo ke no beta ba basket, bazo ke no beta ba foot. Pourquoi bandeko oh bazana bana bazo beta ba foot, bozo ko empêcher bango classe te, bozo tuna bango ba diplôme d'état te, bozo tuna bango te ba diplôme ezawapi. Kaka poza mwana ya wera, kaka poza mwana maman pata. Qui vous dit que bana basali nzambe nyonso fo bazala bateya. Qui vous dit que bana ba passer ka fo ba yembela nzambe en Amérique tozo mona batu mususu bazo yemba ba gospel a baza ba chrétien te mais ba comprendre que ça business. Alléluia, eza business.
nazo répondre na bato ba benga kinga na bato ba komela kinga en privé po naza na tante ya kokoma parce que bato bi bazana o komeli ale habitaka ku nazo répondre kaka ouvertement bo ponga nganga ozaboy bamsusu ba keku tout plus loin ndenga zoemba kaboy c'est que papa na evenda pesi biloko ya moto bino mona ka biloko ya moto kaka bo mona ka moto na ba musicien ba pasteur pe bazana moto ba mama wese pe bazana moto ezaka na ba musicien te mais na bato oyo balingi moto wana ba fait étranger ngala ndaku nanga toza na fait étranger te toza na fait étranger te toza na fait divin kutu nzambe nazo pe na yebisi bando nanga ngabo mama na ye nazo yebisa bino sincèrement die nzambe kaka za liboso pona moni mise en scène oyo mwana sali pona clip na ye te na yobi oza na makila papa na yo réalité ya clip na ye des fois na bi bino penza bozana makila musique bando nanga mais au début nga mona zaki contre mais to sa to kanga ba kanga ka mu pepete ba kanga ka te loko nzamba pesio mama loko nzamba papa même ngai ba parents naza ko encourager bino bana bazana batana na bandako tozo pe mentalité ba mindele ba mboka o tozo ya ko visiter nga naza nga visiter soki mopaya mais bino ba o bo vani na mukida poto bozo quand même mentalité ba mindele de ba encourager bana na ba talent po ezaka la musique ndena etufango bino boza ko encourager bana bino na ba basket na ba foot siko mwana munga gladia bana ko sala pe karaté soki karaté bazaka pardon c'est pas karaté na tennis so pa anda ko betango papa na yeko tutango bana ba yaka bi non gladi faut continuer na tennis mais moi na bité papa moi c'est ma voix moi na banda studio kala avant kuta zwa bat na ye to ko etufango te mbongo oya kozwa na banzembo na ye oya zo kotisa na marché tant que koleka salaire oya ba nozwa par mois parce que mundela za na piratité mundela yibaka evra mutu te bando nanga mundela yibaka evra mutu te ndenge kaka ekoti na marché wana azoteka Alléluia. École na écoute babina ye akanga ba photo pour batila ye ba pancarte na école akangi déjà ba photo. Eza tala ya mona toi encourager tala bana baninga. Toi encourager tala bana baninga. Qui vous dit que ba o bazoembela nzambe baza ba chrétien. Parce que nzembo ya nzambe po yemba ngo foza l'inspiration nzambe po ebuka biso mitema. Ndenge to yoka banzembo moni de na yoki nzembo mama Micheline Chabandibu na okai moto ko pelanga. Parce que ayemba tonga avec onction. Siko ya koyemba nzembo nzambe po ba pesi kaka parole nzambe yemba me yemo ko na kati na ye azana inspiration te. Tozo mona pe belé bazoyemba banzembo nzambe ba rythme ba wenge, ba rythme ba zaiko, ba rythme ba ok jazz mais nzembo nzambe. Et on les autres différents, c'est ka parole, ba parole wande ko sala ke mwana mama pasteur ayembeli nzambe, to boko za ba hypocrite. To za ba hypocrite te, nzambe ba sakana na été. Azo sa la talent. Ce qui peut tester ya nzambe ye akoyemba parce que ça voix. Ce qui peut ya mokili ndenge ye na ngobongo oh musique nini ya gospel. Ba nsoku ba ko mama pasteur est-ce que musique ngweza ya gospel. Siko yo kaka banze ma gospel oza chrétien. Ou bien ozo sa kaka mascarade pour ba keloko za mwana mama pasteur non. Azo sa la voix na ye, to za ba hypocrite te ndo onanga. Na bandaku na bino bozo bina banzembo bazaiko ya ba wenge siko pa mwana mama pasteur boni boyembisa nzembo ya nzambe est-ce que mwana nga atanga ka bible ndenga mama ni natangaka musique est comme le business même ata ba sali ya nzambe ngo ba crête bato bazoyembela so banzembo ya nzambe ba comprendre que ça business. Bayebi ke ba chrétien ba il faut ba bina bo ba chrétien ba zaka hypocrite na fête il faut bina ka nzembo nzambe ba tsheli biso ba rythme ya ndombolo ba tsheli biso ba rythme ya zaiko po bayebi ke to bina ngo parce que ça ya nzambe mwana nga ko yemba ndenge nzamba linga yemba to tika hypocrisie po nzamba pambola biso to fungola mitema bandoko nanga bon nzambe zaka na kati mutu supozo mona ye azwemba ne nzembo mokili. Mais aza chrétien makasi abanga kanzambe na misala na ye. Ba o bazwe mbepso nzembo nzambe
babanga apeta msu nzambe te mingi bazali pe babanga nzambe mais mi peza babanga na bango nzambe alors to généraliser te ngana ozala hypocrite te abanda studio wana eza lelo te soki kobima nde bima kala halleluya nga kutu nayebisaka mpe bana nga awa malamu kutu nabina na nga ta nzembo oyo papa yembelanga eza normal ayembelinga mwasi na ye ke nayemba nzembo moko soi diza ya nzambe mais ezobinisa ngai bawenge bazaiko banini non mwana nga koyemba nzembo oyo ya koyemba bandeko basi bandeko mibali je vous aime nazobela bino ma sincèrement koyemba nzembo ya nzambe lelo ekomi business spiritualité baoyo bazoyembela nzambe na bonzambe bazali ata oyo bazali koyemba yango mpe na bonzambe bakomprendre ke ekomi mpe business yango tokomi mpe kobina bandombo na kati ya miziki ya nzambe mwana nga aza pasteur te nga mama nemi naza pasteur mwana nga tangaka bible te sikoyo bozotinda ye oyo ifalaki ayembela biso nzembo ya nzambe soki ayembi nzembo ya nzambe ndakoyi mosantu vraiment nzambe apambola biso je pense que na répondre na préoccupation ya bato nyonso oyo bakomelaki nga na oyo bazokomela bana bazokomela ngai oyo falaki ayemba gospel gospel eza nango business atanga nde naza boye navwa na ngai ya mabebo soki na bino ayembaka nzembo ya nzambe nakoteka parce que nakovize ke nazwa mbongo mais naza chantre te nakoteka nakoyemba te mwana azotanga mais wana eza kwa ligablo nde babenga magasin nde tobana na lingala ligablo na ye atie marchandise na ye na terrain halleluya azoteka miziki nde azotanga bamisusu bina bato baza mitema kongole mpona nini tozochange te mitema mabe boye yango diplome nde yango wana badiplome ebele ndeko na nga yo mpe sala effort zwa diplome koluka diplome amoninga te ata lelo akosala na bureau ata lelo alobi ateka na wenza ata alobi so abi afongola business lokola voix eza na kati na ye akoyemba na ye kaka kinzonzi biso totanga comptabilité père de la comptabilité zaïroise azalaki comptable mais azalaki musicien est-ce que un péché qui a ça ba écriture ya comptabilité zaïroise vraiment nzambe apambola nalingi bino mingi vraiment nazwi ton sérieux parce que ngai ngana kaoza ngai aza nanga hypocrite te ngai aza nanga hypocrite te vraiment to comprendre que na pesi ba réponse donc mwana asaeli tala na ye ata to bombi yango ekobima kaka ekoba parce que eza na kati ya makila banda na koko na ye ti ata mutunga papa na nga azaka commerçant mazaka pe guitariste papa na ye koko na ye ti koko kote pe pa musique ezali Damo c'est pas un grand rappeur Patriot kuna grand drummer moi na frère Patrice Moussou Nani Jimes grand chanteur eza na famille to ko empêcher ngote mutu na ngonga na etanga moni ke ngabo nyoseki Damo sozo zela nini obwa rap na yo ozo zela nini mwana nga okomi kaka noso paka bimisa yango na yebisaki Damos ozo rappeler nga awa bimisa yango ozo banga bambisi na samai atana loko babani bo rapeta na ki Yesu rapeta na ki Yesu ozo mona pe ba rapa ki Yesu ezalia essentiel bwaka nini na yo ozwa mbongo na yo parce que bata mokili ba ko encourager na bango te ba ko encourager te famille ya papa na bango nyonso na bana ba papa leki na bango na bana ba tata mwasi na bango baza ba musicien siko ngana osani mama pasteur otiki mwana yemba mama pasteur a otiki mwana yemba zala makasi na délivrance makasi na délivrance soki amoni esimbi ta kobenga ka nzambe oseku parce que mon nzambe mtachaki don wana na kati na ye nzambe apambola biso apa Damos na sisi mama papa na soki na nzembo ya Marie soki ya Michel to kabwana vraiment nzambe alola pambola bino je pense que na pesi l'explication vraiment bon en vouloir biso te za tala ya mwana eza lokola mwana azoteka marchandise na ye akope ba américain ba piratate tant que bozolo ba bongo kuna ba mo ba $1 ezokota
Eh, Nzambe. Fais ce que tu as entendu sans douter. Nga moko na bi mbenza na ibo réaliser nga bi mais soki kala na obimisa ka nzembo ngo soki 4 yango. Bando nanga to banga kaka makeye na mbisi entre ta bango moko bazo sala makam na bango. Bino bozo ba mwana mama pata kwani na yembi mais bino bana bino bazo ke ko beta ba basket kwani. Bana bino bazo ko beta ba foot po na nini mais bazo ke de pe classe non. Bazo ke de pe classe. Américain azoka considération talent. Muninga nanga azana North Carolina koma na Los Angeles kutu fona benge na tuna soki mwana sisa ki cours ya cinéma ngo. Mwana kenda la classe mais ba mwana ki na kati na ye talent ya ko réaliser ba film. Ba loja bango na nini na Los Angeles. Pour moi nazo kata ko kende classe akenda rapena na Hollywood. Oh, abanda obeka ba concert non. Mais ezan zembo yembi. Ceux qui peut na événement moko atane école atawa babité ya ko yembi chose na rotika te. Ezan zembo na ye yembi za talent na ye, mais za profession na été. Eza profession na été, eza ni talent. Eza talent. Eza kwa batu mususu bazaka na talent ya ko lamba netinga na lamba na tembe. Ngai, so na lambi te na mona mikusa na maboko. Eza talent. J'espère que na me faire comprendre nzamba pambola biso bon encourager tant que vous avez encourager bana baninga bana biso pe ba encourager mais c'est bo tcheka la jalousie na motema na pour na bana baninga bon mona ke me ba talent weza na bana bino pe nzamba ko frena ngo parce que bo sepe na talent bana baninga ti moi na ngati ki classe te a tiende produit na magasin ezoteka mama zotanga classe na ye un jour soki nzamba pamboli azui diplôme na ye ata soka bana ko sala ata soka zani encore pe loko se koti na marché tant soupe nga mama na ozwa moi appartement kana ba 1 wana ezokota parce que mundela opesa mbo on est normal to encourager ko akoyeba nzembo nzambe soki yebo kwa komi ou bien écrivain soki banani babenga bango ba pesier mais akoyeba nzembo nzambe te parce que aza pasteur te. Azo sela talent, musique équiparate, koko yemba ya nzambe, okoyi ko yemba, yazo sela kwa business talent na ye. Yazo évangéliste te, aza soki diak, soki na diagonesse te, atama ka Bible te nga mama ye na tenga na teaka. Suko makambo ya ko te akoyemba na nzembo nzambe, il faut ça l'inspirer. Il faut ça l'inspirer. Il faut ça l'inspirer. Il faut ça l'inspirer. Gladi tout le temps dans la classe na bureau kuna ko saba sikoyo akoyemba nzembo nzambe na inspiration ni. Na inspiration ni parce que nzembo nzambe faut ça l'inspirer. Poto bina to kangolama. Mais le quoi ba chrétien ba lingi nzembo nzambe akoyemba pe nzambe po ateka pe kota ba chrétien parce que ça na business azo sa la voix na ye. Donc nzambe apambola biso. Amen. Vraiment de kokita di lorette nzamba pambola biso. Vraiment nzamba pambola biso vraiment landimi ke na pesa explication nanga bana mususu pe bazotanga classe mais bazot no sala ba cours ba maquillage bazo sala ba cours ba mannequin do eza ba talent donc oyanga pe mwana aza na talent musique en tout cas na libérer ye ayemba atia ba produit na marché mais du moins diplôme na ye oya liboso toza nango tozozela pe ya mibale na ngolu ya nzambe eloko moko ko empêcher ye atika betide na ete nzambe apambola bino nyonso nalingi bino mingi nalingi ndeko Nadège Mayipa Luka Uvumba bopambolama vraiment Sami Kusomikina nzambe apambola bino na kasi ke ere koki vraiment thème na solo ezalaki fais ce que tu as entendu sans douter. Bao bataki te bo partager vidéo pour bango pe bazana pa noela ngiama. Papa la ma osu réponse pesa kana bato ba otungisa yo. Oh mwana mama pasteur azoyemba. Mwana mama pasteur aza pasteur te. Mwana mama pasteur aza kana talent. Alléluia. Nzambe apambola bino. Alléluia. Je pense que na suki siwana. Damos. Hey Yahweh. Titi na le cœur. Nzamba pambola bino. Kitoko ya basi. Nzamba mona bino. Tosuki si. Nangolu ya nzambe. Tokomona na mercredi. Ndeko Kabobo Ortila Kabobo.
Nadège Maïfa nzamba mona piso. Alléluia. Et ndeko waraziki kombo ezaka pasi okenda wapi? Nenet Ndongala nzamba pambola biso. Vraiment naza obligé ko tika bino na lisungia nzambe to komona na mercredi. Ndeko Fifi nzamba pambola bino. Deborah Ebondo. Ndeko Deborah. Noël Ngiama, Lili Masaki. Ah, Gloria Langa Boti. Oh, Zamba Zwalokum. Yahweh. Yawa Kumbama Libela. Kendo à ma sœur Natiki Bino, elle est coquille, hein? Donc je vous retrouve le mercredi prochain par la grâce de Dieu. Myriam, Mami, Bopambolama, Magali Matembe, Natiki Bino, bye bye, Richman, Brinette, Pambolama, Sami Kusomikina, Bopambolama.